Bon, en tout cas, kangana no awawa. Bonjour. Le loto kunda to kundi ndeko na biso papa Richard. Mais awawa Singe Blanc na otela bino vidéo kala mingi te. Singe Blanc alingi alia nzombo na mosaka. Nzombo ka mbisi e mwa supu kaka. Yaya awawa nga na uti pa ya mama na biso fona kanga moto. Na uti pa ya mama na biso mama Chimene. Yaya na olamba nzombo ya mobesu. Nzombo mobesu opi mutu ponga na linga mingi kolia mutu kabesa. Kabesa. Na sali nzombo na nga na mosaka. Omoi mosaka na se penya nzombo na mosaka. Omoni mosaka penza euti penya mbila penje uti Kishasa. Mama Chimene ye moko atuti akutu esili na ote atuti atokisi plutôt atuti asali mosaka mutu nyonso aza na besoin kolia mosaka kosomba mosaka bose lamenter te parce que awawa tolia akaba nzombo mo ngai na che mo ngai ana che na che mo pilipili o na fini na noté parce que père akolia awawa na sali safu na ngai moi safu dano na meka na safu ango ça va monter toi nzombo na mosaka awawa mufungula kwanga na ngai Singe Blanc lobi alia eloko ya soupe on biso no ke c'est le mosaka mosaka on les ali non l'embellé non c'est les pommes de terre sucre rapide pourquoi on a ba constipation et aussi matin on chimé na robo manga mo comme soso voilà awa na chi safu na ngai nchi safu ana longoli pilipili ana zocha mutu ya nzombo bowayo wa mutu yango voilà ish mama oui. De la part de Kenny. Vous l'avez déjà fait? Bien sûr, il sait que je suis là. Ah non. Tu ne prends pas le jus. Voilà. Ngai. Nsambe na nzombo na kolia on a petit moko mama. Na yebisi bino bien na sali mosaka. OK? Na sali mosaka nde na sali. Openya mbili uti Kisasa. Donc awawa. Passons à la table. Non. Voilà. Tu sais, moi, d'autres choses, tout ça. Tu sais pas, bon, voilà. Maintenant, mon Dieu, merci parce que vous battez les bisous. Nzambe, merci parce que au Pessinga Makasi à Rolamba Lelo, il faut nalia. Seigneur, bateau bébé bazo lukangai. Baebi, bisika naza. Merci parce que ebele ba surtout qui na katiambe to hôpital mais biso tozui quand même ngolu ya kofanda ya kolia ya kolamba plutôt nzambe sanzolama za lokumu tozolia biloko o epesanga makasi epesa Singe Blanc makasi tango na opesa na hôpital bientôt tozobima d'ici dimanche. Merci na bato nyonso basambela ki pona mon sage Singe Blanc talaka ngamo ko na ndako. Bye bye. Tokundi tonton na biso lelo. Amen. Bye.
Bon appétit. Mon toit njombo. Maman. Njombo mo beso hein. Na chemo ngai. Na chemo dede tija dongo. Ronel enchanté hein. Moto yaya. Lelo il faut aller bien on là la bien qui là to là li penja bien. Alors je me disais, est-ce que tu vas te retrouver étant donné qu'il y a trop de chantiers ici? Non, lui on peut en denga qui ça. Mais bon. Non, même pas. Je me suis vraiment retrouvée facilement donc. Ok. Oui. Sinon ça va? Ça va très bien. Ah. C'est moi ça va. Njombo pardon. Mon toit beau wayo. Tu sens bon. Merci. Avec ma couleur préférée, verte. Arrête. Toi, tu aimes toutes les couleurs. Bon, on fait la vie. Bon, Bonjour, désolé. c'est René. Ok. France, on a étudié ensemble. René, c'est Kenny. Je t'avais parlé. Non, ça fout. Ça fait une semaine. Croisé. Ok. Mais on dit na lala, maman. Après, on a décidé de faire autre ensemble. Arrête, je suis gênée. Tu es gêné. Arrête. Ronel enchanté hein. Il était temps. Parce que notre avenue là, c'est un cul-de-sac. Alors je me disais, est-ce que tu vas te retrouver étant donné qu'il y a trop de chantiers?